Depoule soki oboti mwa mobali kado na opesa yo na lofutele minerval, minerval na lofutele eza 250, nga na lofuta 130, yo 120. Soki eza rentrée, yo banda osale, nga na doza charge ya babiloko ya ekole. Mais lelo papa bakiseli nga charge. Rentrée scolaire esalami ndenge nini sans papa? Bakateka charge ngambo nazosaleleka barentrée, nazosala mwana baka te, ekaki nanga ekomi papa azolinga nga nakende na ekole te. Azoloba o abi kotambola lo ezala na pasi, ozala na difficulté otambola, yo mwana ndako lola mobali na yo. So ezaki epo mabala baconfisquer baparent na papa alolakaki yo défendre, papa azodéfendre nga na nyonso, papa azodéfendre nga na même na baimage. Ezali bato so batunaka Depule, papa naza mokuse to aza molai, réponse azopesa bango yo ya na oyambaka ye. Bato po to baluka bayeba yo, bato po to baokasa mpo ebela barase lokola biso. Baparent bango bazalaka bapetite taille, bamama na bango na batata na bango. Mais papa ekamwisa bato mpe ekamwisa mokili, bandima te yo na papa na papa. S'il te plaît, okondima ya na yamba yo omayeka. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel. Misalande. Voilà, mbote bandeko balandi, bozwami de partout, bozotala biso avec attention soutenue. Totondisamaka na esengo koyeba ete boza ebele liboso ya baetando ike na bino, bokotala biso avec beaucoup de motivation, beaucoup de courage, beaucoup d'amour. Esimbaka biso na mitema koyeba ete bamama, bapapa bazalaka motivé mpona kopusa biso Bio News Télévision ekenda toujours de jour au jour liboso neka esalemaka. Voilà, bobomesano boyebi ete topesaka bamanaka na biso na kati ya Bio News Télévision, tobengaka ba autre vie, bamétier négligé, le regard sur le couple. Mais lelo toye kaka chrétien moke avec notre sœur, elle s'appelle Dépoulé. Dépoulé, moko ya baartiste comédienne oyo aza koévolue na kati ya ville province ya Kinshasa. Azwaki mwa likama moko boyebi oyo ezalaki mpe absence mpena molai ya bobaki yada lokela biso Dépoulé, lokela biso Dépoulé. Asepelaki lelo mpe aleka na etando eke kotalisa bino nini ne ekomaki, parce que boyebaka heure nyonso ntango azalaka na esengo, ntango azwaka mwa nini, ntango azalaka na mawa, ntango alelaka, bato nyonso oyo elekelaka bango boyebaka yango. Pourquoi mpe bandeko basengaki bayeba banouvelle ya Dépoulé? Voilà pourquoi elle a accepté de partager avec nous nyonso esilaki kolekama na bapériode nyonso oyo, étape nyonso elekisamaki na kati ya mawa, na kati ya kolela, na kati ya pasi, kobungisa papa moboti, père biologique ya Dépoulé. Bomonaki na etando eke une fois azalandi kosala déclaration sur couple na bango mpe asepelaki, alobaki: "Nazozela mwana na nga, mobali na ye aya apesa biloko, tosepela ensemble." Neka balobaka que le mariage soit honoré de tous. Papa asepelaki mwana na ye asepelisama mpe elongo na bango na libota mobima. Mais du coup papa atiki biso, tokoyeba ntina nini papa atikaki biso. Abelaki, asalaki accident, est ce que nini nini ekomaki? Bokoyoka yango mpe pa Dépoulé mpe akopesa baremerciement na ye na bandeko nyonso basoutenaki ye, mpo botikaki ye te, bozalaki toujours wana mpe bozocontinue toujours kosoutenir ye. Voilà, un grand merci na bino nyonso bozotala biso, sponsor na biso Tata Nzambe likolo, bapartenaire na biso nyonso, merci na bino nyonso. Et pourquoi pas aussi dire merci beaucoup à celle qu'on appelle maman Duvienne Nzumba depuis Belgique. Si nous parlons le même langage déjà, tokozwa na biso Dépoulé, hein? Dépoulé, ça va? Bango nyonso ça va malgré bamakambo nyonso ekomi, ekimi ezali? Oui. Nyonso ça va na ndenge Nzambe apesa mpe malo vivre na otambola. Mais ça ne va pas, eza ke naano na pasi, naano na pota oyo ekosilaka te. Lokwa pota césarienne, place wana bapasoli oyo libumu, babimisi mwana, elembo wana, souvenir wana etikalaka kaka. Soki otaki place wana, elembo eza mpo babimisaki mwana. Oui, merci beaucoup, merci. Mbote mingi na Bio News Télévision na place nyonso bolanda nga, Australie, France, Belgique, États-Unis. Canada, Johannesburg, Irlande, Fairlands. Artiste na bino, mwana na bino, leki na bino, yaya na bino, tata mwasi noko, apesi bino. Oui, ebele balobaki ke Depoule abungi, Depoule azomonana te, tozoyoka ba rumeur. Depoule akabwana Daniel, pourquoi po banda kobenga mpe jusque banda kobenga nga. Ah bon, bokabwana Daniel? Oui, banda kobenga nga, banda kobenga nga babiki. Bozali mwasi na mobali? Non, ya na leki. Ya na leki, ok. Donc ya na leki bakabwani? Ya na leki bakabwani, mpe bakabwana babaki singa famille ebenda mekatalaka te. Ok. Eza misu mpe ekatalaka mpe na ndenge mabe. Ah oui. Oui. Oui, Depoule bokabwana Daniel parce que tozoka banungu nungu mpe preuve tomoni image na yo ya matanga papa epa Daniel ebika te. Oui, premièrement merci na ndenge bolingaka nga mingi ba mama na nga, merci vraiment na suivi oyo bosalaka mpona nga mwana bino Bazali quand na même mosala. attentionné, omona mpe video te là, baza na raison. Oui, baza na raison parce que baza na raison, baza vraiment na mille raisons parce que mwana bango star na bango position nyonso elekelaka Depoule, bango bazala yango courant mpe basalaka nyonso mpo déplacer ka, basalaka nyonso mpo Depoule vraiment azala ba stress te. Apesi bino merci. Oui, eloko nini naloba boye, premièrement relation ya nga na Yada, oyo nga abengaka Yada, Yada e Yada alukanga nga, aluka Yada te. Yada so alinga aboya nga to alinga rejeter nga, premièrement ebonga na kobloquer téléphone, tomona yango bomona na lela na ba réseaux sociaux. Ah, omona moto atambwisinga bidepule eza mbongo place boye, abenga partir France, mais ok boye moto ana apesi mbongo, tobenge boye, abloquer o numéro parce que ye mo moto aluka ye nga, aza na droit ye mo mpe abloquer nga, aza na droit ye mo mpe arejeter nga. Nga nalukaki ye te. Aza na droit mpe ayamba yo. Aza na droit mpe ayamba nga. Soki motema aza mpe na droit abengana nga, oyo eza motema na ye, eza choix na ye. Mais Yada aluka nga, nga aluka Yada te. Yada aluka nga ti bomona nde tokomomema nada tina ndenge bolingo ekoti na kati. So ezali mpe ke nga na présente bino Trésor te, Yada mpe oyebi mpe te, Yada abala mpe abota, me bomona mpe Daniel na Depoule pi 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 parce que alinganga mingi, nga mpe nalingaka ye makasi. Mais nalobaka eloko eza te, soki omoni bato mibale baza na chemin na bango baotambola, yo oza besoin obouleverser bango chemin wana, oyiba mutu mutu na ye wana, il faut kaka okende koloba n'importe quoi to okende kosala makambo boye tino mpo na séparer mwasi na mobali wana, to mwasi wana aboya mpe mobali wana, mobali aboya mwasi wana. Ozwa nini? Neti un certain moto lokola nga, personne avec handicap, Depoule comme je suis, mokuse ya boye, Nzambe asali na ye mokuse na kitoko, malgré Satana nde oluka nzela me akoka te okoselanga makambo. Naloba ngo, oloba na outa likolo kota ata kende na bacabinet baprésident, loba mpenza Depoule afingi bino, asala bino baémission, mais Nzambe alobi bayoka yo, mais bakutu nango te. Bayoka bakutu nango te. Depoule, si nous sommes ici, c'est juste pour mettre un peu le point sur le i par rapport ya nyonso eleki. Bato baotala yo, bana mposa bayeba. Oui, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est ça, c'est ça vraiment l'essentiel. Voilà. Botia matoi, soza ba bureau vraiment. Zwa téléphone na okanga son, zwa télévision mpo diminuer volume, so oza na bureau. Yoka mpe atia matoi mpo mosusu ozala na ta moke ya koyoka Depoule. Omoni ka as Depoule na nde oluka surprise yango, natala ye ata mwa ministre, namona ye, ayoka ye. Oui, ebele badolela, toyoki ke Depoule okufeli papa, ozobenga biso na batelefone, biso toyebi ke yo oza moto ya réseaux sociaux. Depoule ozokomela biso mpe en plus tomoni na TikTok, tozotuna même nga babenganga, balobela nga, tozotuna même na bacollègue na yo ya baartiste comédien, oyo baartiste comédien to comédienne oyo baza na Kinshasa, mais tozokake Depoule akufi, eza base. Nga na nde na mokuse boye, nadia star, naloba yango, nabotama star, naokola star, naobota bana naki star, mpe nakufa star. Un an, premièrement na race na nga nakosimba kisi te, po ata naki nasimba kisi esimba te. Ou bien nabela liboma ou bien esimba te. Natikala mpe kosimba te mpe esimba mpe te. Mpo nga mafoto na nga na monde ya ténèbre baorejete yango. Foto na nga na temple baorejete yango. Sikoyo nga depoule nakosa papa akufi mpo esala nga base apres na base yango nde eza nini nde nazwa nini nde ti nga mpe nakufa mabele na nga nakeka na kibeza papa oyo nakosaki non donc bato bakanisaki euh, oui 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 la bamama na nga poto poto babi tozo babalo oyo babi tomoni daniel na chaîne ya daniel ya da bio news télévision tomoni depoule azolela badetaki balati robe rouge ya carré carré depoule azobalukala poti papa poposangai boye po anini abi depoule tomonaki yango vraiment tomonaki yango ezalaki le, le 13 juillet tomonaki nga nalobi si réellement eza réalité papa akufi oui papa na nga bili eyuma bili le guide que ton âme repose en paix papa abelaki papa abelaki mais kobela papa papa maladi eyebanaki te tovandaki place oyo boyebi ke tolongwaki place oyo papa na mama bazalaki balongwaki baye na lopango ofutela kosala déplacement papa basala déplacement baye premier jour deuxième jour mpo alinga bafruit mingi nga nautela nga mpa mobali nanga trésor naso bapomme nga papa alingaka pomme mingi eh. na bambala ya rouge babengaka mabenge wana mabenge wana na monoko ya mboka biso bamongo bambala ya rouge bomonaka wana bengaka biso tobenga mabenge nga bia mabenge wana asombela papa eh. mama kiela mbelanga supu koya na ye nakuta ye papa te eh, mama papa azala ah, papa bino abi azoyoka douleur na libumu omoi so moto alie mingi ndenge esalaka étouffement moto asala barenvoi e mama mama papa azoyoka bongo abi mais il fallait a purger pilipili ti abi mais asali nyonso esimba te abi azoba kisi moko ezala pharmacie ezala lokola pompe boye nkombo nango vraiment na bosani bo excuse nga mama obi asali yango nyonso mais eloko esimba te lala nayoki bongo esali nga bien te nayebi te nabengi mpe ya trésor mobali na nga bia pai mpo nabengaka ye pai na ye pai ah na ye mais tala mamu nayoki mpo na papa boye boye na oya te ah bon abia problème eza te okolala olali na butu mpe tosambela biso ti ah, na ntongo mpe ya papa andolela libumu ah libumu ah libumu ah libumu papa azoka libumu nini abi nazoka libumu endire bazotuba nga bambela azoka mpe aboye abi nazoka libumu ah, ma papa leni abi ah, tozoliaka biloko tolia o oh. mais ndenge ezopiege bamama nanga bapapa nanga tokei na papa na hôpital ma grande sœur bazwi masuba excuse bazwi sel baexamine yango bakomeli papa kaka bakisi baomona maladi te babi tomona biso maladi te mai tokomeli kaka bakisi ya banyama papa ameli bakisi ça ne va pas elongwe papa ekomi na mokongo na bapanzi so alala bino azoka babeta nga papa bino azoka na spiritualité na spirituellement eza te ya bonzoto babi nazoka mpe aso alali babeta nga abi nazoka bazotuba bambeli tokomobondela tokomobondela tokobondela so tokende église meme mpe na église na grande nanga prophète babi abiso naobondela nzambe mpo na bino tozomona abi omoni nde basala bapublicité mpona bamusicien so bazoya par exemple babeta na terrain boye abi tozomona babanderole bakokoma repose en paix iyoma bidi non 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 eza papa te wana ezaka juste barévélation baesprit des morts tobandi na biso kobondela barévélation papa ya bapaster bongo elongwe bongo bayobeta papa mbaso ya lokola gauche tolela kosambela nini tozosambela te hôpital nini tozokende papa te papa ota oza kutu mbongo moko boye bapapa ota ozwa mbongo moko boye apesanga 100 dollar mbongo moko baganyaki apesanga 100 dollar apesi petit sœur nanga 100 dollar apesi grande sœur nanga 100 dollar apesi mwana grande sœur nanga landa 30 dollar abi akosomba ata badekale na basoutien koza mwana mwasi petit sœur nanga mpe olandanga papa apesi 20 dollar abi non oluka mwana no mwa bilamba papa apesi nga 20 dollar waka na maladi na ye abi 20 dollar oyo keluka mpo miradi aza ndoi na ye iyomba. Abiki elukela ndoi na ngai bavarese oyo alinga bavarese wana yawa babetela bale ke esombeli yango ngai nazwa na lia yango. O le jour nayaki kanda aza maladi bongo papa bia chanson na wana eza nini nayeloka bafruit ah oyo bilamba ndoi na nga aseki abi adepoule yoko te mbongo ngai be papa mbongo opesa nga eza moke te nayoka bandeko nango bakisa bakisa bango matosi ngai kopesa nga 100 dollar na ndenge nini toseki ka esili papa soki otavandi avandi aotaka mopanzi boye avant papa kufa après 3 jours nzambe ayoka nga naza molai te naza mokuse nalelaka kanda ezala papa mama abimise boye vedi abenda makolo likolo moko ezalaki babwakelaki ncoko papa libumu evimbi ye lokola ndikila ok aza sportif aza moto ya libumu te nde namoni papa azolela makuta abetanga mbata mama bino bozala lokola bana mai bozala lokola bana makambo mapwani ngai mama naokaka posoli nateba papa omona moto so akati nde biso babasi so toradi ya kiki misuni oyo nde evimba boye papa miso evimbaki ye papa miso ekomaki ye mabulu omonaki papa akomi na mondi mosusu azolela mama omona papa aza te esepa bango eza mercredi ngai mama ezalaka mercredi le 28 ngai papa opataki papa mama opataki papa aza te te depule tiko mama papa abino azali eza juste kaka malade babwakeli ye akobika ye basala nde baopaka huile d'olive baolanda ye bato ya bokoko mpe baotraite te bato ya bokoko baotraite baselo te moko ayaki atraite papa akoki te akimi abi azomona baesprit azobengana ye atraite papa te papa akufa nde papa talinga babi depoule naza na bino nakufa te oyoki abi na sisi obokola bakoko na te abi namoni bana na yo te namoni génération génération na yo te abi nabota yo na mpasi na boko na mpasi façon d'être na yo maamula mona bamonima na yo naotala ngai papa melongi change elongi ekomi ya bawei Babi te epule nazala bino asimbi nga mpe liboko babi kobanga te oki mama etikela toilette papa ekozonga avandi na kiti okomona papa avandi aotala nga te papa tie elongi mopanzi lobi na yo na ke tolali alelaka ah ah nzambe ah nzambe nasali nini naye mpe na chambre na fungoli ay papa esali nini bite depoule pasteur na oyoka taka mokolo aloba na age ya 72 ans koma abi pasteur na oyoka ata yesu kristo na ekulusu nayebi te so ayoka pasi wana papa pasi ozoyoka bakisi baokomela esimba te tokende papa tokota echographie tokota radio baomona eloko te mpo eza lelo ozwa eloko motu te mpo tozala na yo ozala lioka motu te ojuste eza nini papa bi nakufa liwa marti alobaka eloko ya bino nakufa liwa marti mais mpo na liwa bato mpo na problème motu nazala yango te ah esili nayebi elobi na lokola bato bayaki kotalaka bato bauta ye badéplacement toza bino bato baza na besoin na bato na ndako naye kozonga ndako nazongi ndako nazosanti ka bien te lobi yango nalali nazosanti mposa kolela nazosanti bakolapa te journée mpena esilelaka ekomi na kino tika telefone na charge ti 11 heures bakongeza telefone na charge te nayango na madame flavin ebele bisu bayebi ye bisu baye te bisu baboli ye epai ya da deja te koyamba ye madame flavin aza moninga na nga medi aza camarade ata na yango bamoninga na ndenge papa ba race nde to tomisabola kosesabote te madame flavin ayelinga telefone na ye adepole okangi telefone mpo ale rabino nakaka telefone aleli o te pa trésor na bayeda baobenga yo pa trésor na bayeda baobenga nga prof ndenge atika telefone ya daze pale kuna trésor akendaki mosala o te pa trésor abenga yo abi grand frère na bino baescroke ye mbongo mbongo yo fo kende vraiment famille boza ah ete meka bi naki mpo bafamille ya ndenge nga nayebi ke problème eza kuna tobelisa papa papa aza malade. Nazali deja kuna, nayebi mpo napema mpo nazonga. Mais oyo ozo ezalaki abi aba bafami wana naoke te mpo parce que nga na famille na bima ndoki abi te epa na bino lezoyadi akuta aza kuna mpo aza image na biyadi aza kuna mpo aza image ya solo taka yadi aza kuna soki oza te emonana bien te mpo yadi ayaka kuna mpo na yo natiki teti ale trésor ya kobenga badeflave ya telefone nanga abi ebina naza epa na bino nani okoganga Ngabi oza ngabi oza mpo na nini? Ngai nayebi ke yo oza na mosala, ozala epai na biso na ndenge nabi te. Nasenga deja deja mosala bango eza epai na bino, ah, nalobi na yaka agangi. Nake madame Flavie asimbi nga, so madame Flavie nyonso asimba na kade ngabi oh ozo kade nga moleli maki to ata moko natambola nga moko ata charge wana ndenge namemaka sikoyo yo ozosaka kade nga na ndenge nini otepesa asimbi losaki ngabi osimbi asaki na ndenge nini Nakangi porte, tobi na mpo naketi na kwela nazwi telefone. Kozala ozwa telefone boye banda fana boyeli nga na telefone. O te, toke nga bato kaka moto tokenda otie epa na bino. Nga bino. Nga trésor utabenga bike, yo oyesi nga bike, baozela nga na ya da kuna. Fala ke pressé, c'est que ya da azolinga tosala na ye eh, tournage. Eke ba mama azala. Mais ndenge nini yo ozoloba ke tokenda yo. O te depuis lofi tokenda nga bino. Non, non. Esprit etindi nga namoni moto eye na moto komemaka debono debono mpo lemba lemba mpo moto ya moto esika biso yango mosusu problème anayebi mpoza star kabi te nango se senti nzoto bien te mais balobi ke baozela yango mpe pa journaliste nanga na mobali yango epa na biso ah bon pesaka 9 minutes amema ngai pompe te kofungola kaka nafungola telefone nataka bamessage ekokoya na bapele natala bafoto bili bokongo yo baleki papa de poulet. Pas facile de gérer, mais quand même ezalaki compliqué makasi kotalaka ndoi ya mwana na yo, papa na yo biologique, et après oyoki sango wana, donc on se retrouve na yolo. Naza moto na kiti kokita na okita teba yada mpo omona ke premier jour papa akufaki, nalata robe ya rouge ya carré carré, babale ya carré carré eleki ba bleu. Bomonaki na chaîne yada nde naolela, ezalaki besi te. Bato balesa bino nakosala besi te mpona papa na ngai, nakosala besi te. Nakufeli papa être cher loi ya mwana bagrâce na babota bapesa papa loi te. Papa nde olobaka mingi bagrâce na babota babotaka basi basi, mais depoulet soki oboti mwa mobali, kado na opesa yo na lofutele minerval, minerval na lofutele soki eza 250, nga na lofuta 130, yo 120. Soki eza rentré, yo bando osali, nga na doza charge ya babiloko ya ekole. Mais lelo papa bakiseli nga charge. Rentrée scolaire esalemi ndenge nini sans papa? Papa bakiseli nga charge nga nazosaleleka ba rentrée, nazosala mwana baka te, ekaki nanga ekomi papa azolinga nga nakende na ekole te. Azoloba o abi kotambola lo ezala na pasi, ozala na difficulté otambola yo bala ndako lola mobali na yo. So ezaki epo babala baconfisque baparent na papa lola azali yo défendre papa, lo défendre nga na nyonso, papa lo défendre nga na meme na baimage ezali bato so batunaka depule papa naza mokuse to aza molai, réponse aza pesa bango yo ya na ya bato po to baluka bayeba yo, bato po to baokanisa mpo ebela barase lokola biso. Baparent bango bazalaka ba petit taille, bamama na bango ya batata na bango. Mais papa ekamwisa bato mpe ekamwisa mokili, bandima te yo na papa na papa. S'il te plaît, okondima ya na yamba yo omayeka. Ah, bajournaliste na bino baza bitouriste. Ah, na prophète alinga bo batv te wana tika nabi mpo na yo naza obligé, mpo na yo naza obligé. Internet eyebaka ke papa de poulet, papa star na ebele bakola papa ya biso na réseaux sociaux ebele bayebi papa. Pele natili bamama na bafoto ya papa na bapoto baposte ya papa ebe bakomaki kozongisa baimage ya papa baotala depule tomoni mpela tomoni na groupe ya dalasa yolo bapublie papa bobili bokuyi yo nde papa bino tomoni bafoto tokompare na baimage na ye na chaine ya Daniel tomoni mpelaki papa na bino akufi. Tu t'es retrouvé na yolo, tristesse, ambiance wana ya tristesse ezalaki entre autres baparents, bandeko oyo bozwamaki wana nyonso. Vraiment nalolela. Comment est ce que ogéraki baémotion na yo? Mena nalo baluka mabele, bomona epale nao baluka, bomona epale naolela, nalomona kwa loto naokaka bali ya papa bali ya kufilaka na vivre. Courage, courage. Et puis douleur, ouais. Courage. Papa, que ton âme repose en paix. Courage, courage des poulets. Donc nous sommes venus juste neti olobaki wana, bandeko no batuna etunaki yo toyaki tozongisa esu matanga lelo. Banyonso, j'espère que makambo elekaki bien. Biso nde tozwaki mwa contre temps ya kozala premier mois retard jour ya enterrement. J'espère que mena babiloko bazalaki wana ya bomone, peut-être bavidéo ezalaki te na Bio News Télévision. C'est pas dit que non, on a eu avoir des problèmes avec des poulets te, eza bongo même pas. Même s'il y a un problème na niveau déjà moto aperdre papa, après oye problème, non. Donc on était là sur place les jours sango eyaki, babenge no biso avant babenga des poulets. Donc biso tozalaki déjà wana en avant, tozwaki sango, togéré yango ti mpe des poulets yaki ekoya. Après nyonso esalamaki bien, paix à son âme, notre papa. Ezalaki base te, ezalaki eloko ya lokuta te to nini te. Papa biologique ya des poulets ne atikaki biso. Donc baventure mosusu esalamaka, mais on peut pas faire l'aventure ntina niveau ke oyebisaki papa ya moto akufi. Non, non, non. Donc merci beaucoup de poulet. Nayebi te, un mot de remerciement na bandeko baassistaki yo, bandeko mpe bacontinuera toujours koassiste yo. Et merci na mama Gilda Bangonzo d'Allemagne. Merci vraiment maman la contribution na yo. Merci maman Lydie Nzouzi, merci vraiment. Merci la contribution na yo. Oui, maman Jocelyne Siala, ye vraiment papa akufi lelo, ye auti poto vraiment azokita. Tolongo mama aéroport toye. Alors mpena aéroport abilo. Tu te rappelles, non? Omona ngo beze baoloba ke depula akufeli tata te na base. Donc okita na aéroport directement. Akutaki mpe na mama, apesi mama bacondoléance, mona mama devanya te. Merci mpe na papa Richard Yambayamba. Na Jean-Luc. Papa ya Richard Yambayamba, Jean-Luc, condoléance na contribution. Batika extra na bango, batika mwana bango oyo babaki oza star na biso to oza mwana biso. Merci mpena bato baye kocontribue. Merci na Dola Star la visite na olioki mpesa bacondoléance. Merci na Mamadou, merci na Migo, merci na Mr Phil, merci na Sam Voltaire la visite bayaki otala yango, bayaki bailo ya levée du corps mpe accompagné na yada baye mona caméra te, oyo amona caméra yada ayaki. Nga nakutana na ye te mpo nakina cimetière, bakunda papa na biso na Bakongo. Donc bakundaki papa na Mingadi. Na cimetière Mingadi. So oleki au revoir. Bana botama nakota cimetière te, il faut ya papa, il faut namona. Donc, et c'était vraiment la cérémonie elekaki bien, makambo nyonso esalamaki bien. Bandeko nyonso bolingaka déboulé et makambo nyonso ezalaki bien, toza ensemble, la grande famille. Donc Déboulé afandaki mwa moke, yango bomonaki absence na ye, afandaki mwa moke. Maintenant elle est de retour, azongeli mosala na ye. Papa akufi, atiki biso, paix à son âme. Et biso tozocontinue kovivre, biso tozovivre, toyeba ya malamu na ya mabe, c'est ça l'essentiel. Donc un grand merci na bino. Yango vraiment ezalaki ntina ya bozalisi na biso awa. Donc soki tomekaki caméra na biso ezala liboso na ye, c'est pas dit ke abanda kolela awa, ezali juste po apesa biso par rapport ya makambo oyo elobamaka de part et d'autre, eyaka na ntina te. Natiki bino ye apesa bino baremerciement neka ezalaka achite na ye. J'espère que tobeta masolo otuna ye nga mpe makusaki bombanda ekenda wapi. Donc lokola bakundi papa mikolo eleki, afandaki na se, sikoyo atelemi mpo bacontinue. Lokola 40 jours eleki nango. Donc voilà, Montréal, donc okozwa na ye po surtout chite na. Azalaki camarade na ngai te, azalaki moleki nzela te, mais azalaki papa na ngai par exemple biologique. Mpe nazwa ye batre oyo aza besoin dépoulé, oyo aza besoin okasuku dépoulé. Na mao boka depoule na kolinga bolinga depoule kosepela bosepela depoule. Numero na nga telefone yango wana plus 243 85 51 25 74 7, plus 243 85 51 25 74 7. Msu na rime soki numero nanga bien te, mbenga ya da mosala na ye yango wana, akokomela bino. Oui, soki Yesu azongi nanu te, me nga depoule naza na bino elongo, naza na bino, on est ensemble, on est ensemble, pas de souci. Nalingaka bino mingi na ndenge mpe bino bolingaka nga, bokontinue kolinga nga. Bolanda mato ya bato te, bolanda biloba ya bato te, bolanda mafinga ya bato te ke depoule asalaki boye, depoule alekaki boye, depoule aza boye. Kaka mwana bino azala humble. Nga mwana bino nazalaka komikitisa, nga mwana bino nazalaka orgueilleuse te, nga mwana bino nazalaka impoli te, nazalaka poli, parce que soki bomoni ka yadi azala pembeni nanga, seki naza poli, naza impoli te, naza poli, naza impoli te. Soki omoni depoule joue eloko moko, eza role bapesa ye depoule, eza te ke depoule boyeboye, non non. Oyi bakashe bapesa nga, nazala nanga bongo te. Mwana moko ya mawa, mwana moko ya Yesu, esimple mutu lokwa nga. Ata moto afingi nga, ye na Nzambe na ye. Moto atongi nga, ye na Nzambe na ye. Oluka okabola nga na bato, yo na Nzambe na yo. Au contraire, ozoluka ozwa masumu ya makasi. Numéro nanga telefone plus 243 85 51 25 74 7. Kimombala ezongi. Aisha bolelaki depoule, bolelaki Aisha 40 jours depoule esili. Mobali nanga sa montere avoyageaki, bomonaka na ye na botoli ye Aisha. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande.